Mobange na molulu e salamaki na abdede oyeza association de bakwandolo de territoire adibaya pona development na yango. Oyo ekambami epai na ye moko le président des présidents Benoît de Benoît Moujani asalaki mobange na losambo pona kozongisa journée yango epai na yemei. Nasima, secrétaire Azwaki Maloba, pour la koyebisa na batuke, le président, Beni, bossi mbape boye bake, association oyo, yaya ndi melangai, bazan organisation moko suka, to mona na biso ba organisation, mais oya ya dede, ayaya, yomo, nasima, renye ya lelo, bossi mbape boye bake, e salamaki na séance ya présentation ya ba membre oyo ba vandisaki bureau définitif ya ABDD. Bolanda bino moko na micro ya Lingala News en 5 langues. Ya ABDD ba ye ko bimisa liboso ya batu nyonso ba mona ba telemeli ya lisanga oyo ya ba kwandolo oyo ezali kotala bofuluki pe ko kende liboso ya dibaya na tina ya ko luka musala pona ba oyo bazali na yango bachi banya mayo kole banya bintu bipito bun ne bansana ba dugunto ka bene benza mujumuto mijumo ka yena kuto ba jiba jijum ka ko na mayo kole mi mujiba to mujiba ka mu ka mo na universite mujiba ka mo na ka mo na mayo kole an songa jima na makulu ngoto ke ba chinto ba jiba jeri ni mo be bwane to ke ba banto ni makutu to be to mpanda ba to longole lo jiba je jo kusema ba ko andolo bana jeri nur bana pense pour développer intiabu ya dibaya. A tout ce qui est hivi la Kinshasa, dans la province yetu, soit dans le territoire yetu. Tout na fasi turitoke ya shibote. Yomo koyoka, président Yomoko Benoît Moujani, ndenge alobi na miko ya Lingala News à 5 langues. Assemblée générale de notre association ABDD, où il y avait le point très très crucial à l'ordre du jour, surtout l'installation ou l'investiture de mon comité exécutif national qui a, dont les membres ont été élus le 17 janvier 2021.